Itali esengo mingi ya koyeba bino suba iko boso ya betando ya bino po ya kolanda émission na biso o bino banso boyebi na kombo ya sekele o bino banso boyebi ezali bongo émission o to yambaka bilombe ya mboka na biso Congo démocratique po te tokoka koyebisa bino maye bango basali e bongo lelo to yambi lisusu moko ya bilombe ya mboka na biso oyo bino banso bomitunaka akenda wapi pe lelo tokolakisa bino ye boyeba esika akenda pe asalaka nini na kati ya mboka na biso Congo pe aza kokoba kosala nini lelo to yambi bongo oyo babengaka bongo na kombo ya Ben Nyamabo Mutombo ndeko Ben Nyamabo mbote na yo mbote lelo to yambi yo na émission na biso sekele po ete okoka koyebisa bana mboka Congo mai oyo sala na mosala na yo ndeko Ben Nyamabo bana Congo balingi bayeba yo obotami wapi okoli wapi pe otangi wapi ngana botami na Likasi na province ya Katanga na bandi bekol na ngai kuna ti nego continuer Kinshasa na tamboli bamboka pe bele otangi na Likasi oyo continuer na Kinshasa ebongo soki batuni yo baninga na yo ya lisano o bokolaki na bango o lelo soko tangi kombo batu pe bakoki koyeba bango lokola nani bo baninga na ngai oto bandaki na bango ya lisano tango bozotanga wana tango toza kotanga na kozwa lokola Shaika Norba Dois na leo wana tozaki na orchestre moko babengaka ngo Igazi Muzika na commune ya Bandalungwa Norba kako abandala zako bina mingi oui Norba wana tozaki na lisano voilà orchestre moko Igazi puis leo tokabwani yake osalo ya ye Kiko Star kasi ti tango za kokola posa ya muziki ezalaki no tango ozotanga muziki to tango sisi kelasi wana kotina maka muziki tango tozotanga kelasi mingi ezalaki omoni na ba professeur o baza kopesa biso mateya na école na classe baza komona biso ngai tozalaki na moninga na ngai moko komo na ye Kabeya bamosusu bakoma baza sikoyo na administration du côté ya justice lokola Mouch lokola Colombo et tout ce monde batuana tozaki na bango classe alors mingi bazaki tango bazomona ngai et na bango tozaki ko déranger na classe ezaki souvent koyemba alors là les tozaki koyemba alors professeur azako loba toujours abi bino groupe bande ba musiciens boyoka kate bozo tiaka ba désordre balinga bazotanga bakaye bino bozo sala ba koyemba omoni ne bandeli ndenge bandaki na classe to bandaki ndengwana obandaki ndengwana kelasi yango osilisaki to okataki non mais classe natanga kiti na komi na mingi na salaki biochimie ici ba poste humanitaire et puis examen d'état voilà et puis toke na poto et à partir d'aller wana lisusu koya kotika classe nyonso yango wana tosali orchestre moko comme on les visites de Roma avec baninga lokola ba Napoléon bazaki mo ebele ba poto yo kendaki na Italie oui na Italie ok na Italie Ben Nyamabo mingi bato kombono penza bayokaki yango mingi te kasi eloko ekamwisa bato vers les années 80-81 bayoki nzembo moko ebimi nzembo yango eyaka lisusu kozonga mbala nsima nzembo yango oyembaka yango na banani bon moni nzembo wana ozoloba justement tozalaki na lere wana mon grand ami ezalaki mingi Gina Ifonge isekofeta la ofanza isekofeta la ofanza et puis tozalaki na boziana na evoloko joker lailai na lere wana biso benge lailai alors ye nde vraiment toyembaki na ye nzembo wana na ntango wana avec evoloko ya vele manwako bango nde tosimbaki na bango nzembo wana ya après toyeba bango susu na bimi ombali wana ezalaki nzonzingi toyebetamaki na kati ya Zaiko bon na le wana ezalaki vraiment na kati ya Zaiko mais na libanda donc tokobenga yango
Nzonzingi, oui. Donc moi, quelques têtes à Zaïko, Manouakou, Evoloko, oui, Evoloko, Bozé, il y avait Bimyombale, c'est vraiment Naliban là, Zaïko. Titre Nzembo, est-ce que bon, on allait wana titre Nzembo, tozaki na Nzembo lokola Kapia, Kapia, je t'adore Kapia. Et il y avait Isé, et il y avait Nonchalante. Voilà, le titre de Salagina Valé. Trois titres. Trois titres. Tobombiango. Oui. Toza Kokoba. Ben Yamabo, Tobandi Kokoma entre 81, 82, 83. Kombo Nayo Siko Penza et Bandi Koebana comme un grand homme d'affaires. So aux autres en Amatonge, au monde à la maison a commis Scarpa Womo. Oui. Na Kanda, na kwa Kasavubu. So aux hommes sont venus à Congo na Gombe, Scarpa Womo Mususu. So aux gens na Ngambo na galerie présidentielle, Scarpa Womo Mususu Zelaki. Les canisiers Scarpa Womo et Uta Pepe Kombo Angweli à Kolobanini. Bon, les canisiers na Uta qui tango na ke Italie. Comme on va en Italie pour la classe parce que les on a tokende qui kotanga kokoli samaeli na poto na libanda alors na kutana ki na baninga otozaki na bango kuna lokola ngana zaki trop curieux na ba faire ba italien na kutana na bango ba na tali bebisinga balobi non omoni likamba koteka sapato likamba koteka forme likamba koteka bilamba eza na mbongo mais na ekotala ki classe, toujours dans la classe, il faut bamboula sous ces belés pour classe aussi. Alors on va proposer un lobby. Est-ce que dans moment où est-ce qu'il n'y a pas possibilité ok na mboka na bino ok ne osala makambo ya bilamba na sapato. Alors ngana mona ki yango ezalaki idée moko ya bien na sepelaki nango na bimbo de toute façon na ko préférer na zonga na mboka parce que tout de suite là mbongo kozwa mbongo so boteki biloko kozwa mbongo c'est à partir de l'Irwana na ikozonga tozongi na baninga na ngai l'Irwana il y avait Napolea na kozonga lokola Italie moi ko langue wana ebalamaki kuna c'est kozonga wa na ikosala ba boutique comme nango la scarpe womo donc linkoloba la scarpe linkoloba des chaussures womo linkoba mibali vero elinkoloba le véritable oyo ba cuir benda ya solo yangwana elobi la scarpa womo vero kuyo okasekele ouais yangwana la scarpa womo vero kuyo na italien ouais na tango wana ba maison d'habillement pesa ki ebele tango yo se scarpa wana elamusi batu mutuna mutakomo rukatsa ye to mona ki piazza to mona ki Italia Calzatur to mona ki Fioti womo mwa ba maison elanda na scarpa ezale toujours na top secret yango ezalaki ni non mais omoni ngana likambo forme mutamemaki penda bilamba na basapato na Kinshasa na Congo démocratique mingi ezalaki ngamu na memaki yango mutabanaki kombo Italie ezangai na iko tia la scarpa womo vero kuyo donc ngani mudangi na kombo wana liboso et puis ba mususu ba ekolanda baninga nengo lobi wana ba ekolanda lokola all'Italia Calzature Piazza di Roma Fioti Uomo alors bango nyonso ba ekolanda na simananga alors na moment na Italie eko dominer mais tozalaki ngai moko te il y avait ba mama pe bazaki okende mingi na Italie bazoya na ba foulard bazoya na ba mapapa bazoya na ba sapato ya basi na moment wana okola te loko uti chini te sokola ti loko uti chini ba sekio donc il faut la taga ba véritable ba kolo cuir ezaki ba italien ba kolo ba bilamba sokola ti wax holandais olati nini te comment on appelle bilamba nyonso comme des foulards nyonso zakutaka Italie soko bilamba biloko uti na poto te wana Kinshasa bato bakosomba te olati bazo seko na balabala ezalaki ndenge wana olati bazo seko na balabala oui baseka yo bel nyamabo tango koti makambo ya mombongo miziki otie yango pembeni to miziki pe ezalaki kaka bon nazaki kosala yango kotamba yango nzela moko ya nyonso mibale na kotamba yango na nzela moko
nyeso mibale oza kotambola na bango kasi kombo nde bimei makasi mingi kota bilamba kasi Ben Yamabo bamoni yo bamona pesi wo penza yo no Ben pe akomi kolia lisango ya polele na télévision bazomona yo na langa stars nani asala démarche ya koya kozwa Ben akota na langa stars bon pona kokota langa stars ezalaki na uti koyebisa yo ezalaki baninga na ngai yaki Evoloko il y avait Boziana surtout ye Bozi mingi tozalaki na ye vraiment le plus grand des proches quoi tozalaki ne kotambola esika moko babisika tozokende na ye alors ebisinga bino mwana mai bon tout le temps tozalaki kosala na ba répétition esika moko et plus na Evoloko nde bayebisinga bino mwana mai na moment oyo ndenge ezali il faut oya en tant que coopérant na langa stars coopérant sur base de quoi ya forme to pour amuser balinga rolata oui coopérant sur tous les fronts donc tozaki na côté ya forme tozaki sur côté ya ndule côté ya ndule oui donc yozo fournir forme na ndule oui toyokanaki na bango ndenge wana basepeli balobi kutu c'est bon alors komaki ndenge wana à chaque moment soki balingi bazwa forme bakoya na la scarpa moto na moto il faut ya beta moi signature na beta moi linjaga azui forme ake kofuta yango ezalaki gratuite bon kofuta yango normalement ezalaki kofuta mate ntango ezalaki kofuta mate na suka na yango yayaki komisa baproblème ekomaki na moment moko tellement tomesanaki na bana mai napesi bango lisolo ngai bino affaire ezali awa il faut lokola bino boza ba 7 patron bosigna contrat na Verkis na maison VV wazola kia mwangana wazola nzimbi oui lokola bino bosigna contrat kuna omoni te ke contrat wana eza faux na moment oyo ngana na force ya kosomba ba matériel ba bibundeli ba instrument toke na Italie tosombi yango to bwakisa ba contrat ya VV alors tokokoma kuna ndeko beni totelema nano na langa stars okoti na langa stars tomona bango bauta poto ba periode oyo babimisaki nzembo ya danse ya Dallas oui na concert wana tomoni bino pe boza koyemba yo pe na kati boza koyemba mais eloko nini penza esalaki keno yo na baningano na kati ya langa stars orensoleka malamu te po biso toza bapanzi sango tokotaka tozoluka information eza wapi balobi Ben Yamabo soki aza koyemba baningani na kati bazali koboya koyemba nelongo mais bazoyemba mingi soki eza nzima bozi be na koyemba
Bon, au moins, nasi na biso yote. Bozi alaki makila. Tozaki biso na ye, bipai biso zokene. Ba fête ezala wapi ponga lero na zovana. Alors ba fête nyonso zosala na Gombe, tozako sala ensemble na ye. Alors mutu liboso nga na bisaki na bike non. Il faut to bois que ça contrat wana ya VV ezaki bozi en plus avec Roxy Chimpaka na Evolo. Même si on a vu non la réalité na usoma bibunleli toki na Italie to soma penda be instrument linge verki salo baga baranche rezaka ya ye mutu musako somba ranche te mais biso to kende na ile place ya baranche to kende wana to soma be instrument ya ranche to ko ya pena mona Kishasa to ko beta oh mais est-ce que vraiment yo ko kanga vi non ngana ko koka alors ndenge to sito yokani boye lisolo bomba magate au moins les soki lisolo za batumi baleza ka bien lisolo komange to za 3 4 le cas c'est 3 4 là evoloko ake pas verki c'est spécial non moni kumoko ezoli nga ko montame sikoyo na kati ya langa star tozolinga ko abandonner yo mais na fungoli yo déjà oyebaka buma mabe eza ben nyama to kasekele ezaki ndengo na be ezaye bon ça va le rôle ezaye verki ça sali ndeni a beti mukanda révocation a révoquer ngai tant révoquer ngai na zu mukanda na tangi révocation mwana mai bozi lero azana poto ngai azana Kishasa bon le quoi révoquer ngai bi bon ça va le quoi révoquer ngai na bimisi papier oyo bazako zo bilamba babilo tout bazako zo na la scarpa na sali totalité ya mbongo wana na pesi bango bref délai bafuta so bafuti te alors ngai nazokanga ba instrument ya langa star alors la zeli 48 heures bafuti te omoni na place on eza stade de martyr ezalaka bato ko benga yango tribunal de paix zaki wana bon voilà tribunal de paix zaki wana na ke wana bapesi ba huissier bapesi la police le tokiti na ndako evolo bakiti na ndako evolo lelo bakomi kuna ba instrument zako vana pa evolo ba ye bakangi ba instrument ba saisir ba instrument et na tribunal de paix oh na la kangi si ba instrument vi mais boya kuna na tribunal pour no samba boyeba tina bakangi si ba instrument alors na place wana ba langa star moye beta pe conseil ezati alors tu sais c'est ningana ki ba lobi ben afundi langa star ça fundi veve bazo samba na tribunal vula samba na tribunal wana de paix alors là ba estimé kangami qu'est-ce qui s'est passé verki ça ego ça la citation to benga ngo citation direct alobi ke ba sali saisie illégale ya ba matériel na ye à calculer chômage non par jour le cola bamba zuba matériel par jour et vous allez autant ben nyama il faut foutre au moins millions de dollars pour la suite d'instruments yango no moni tozako ke no samba na tribunal de paix à Pont-Kasavu bino bozo samba na tribunal de paix à Pont-Kasavu kasi baikepe balobi soki bozi penza asilika alongwala ngalanga stars eza pona muninga na eben lolenge ba evoloko ba janana ba jengaka ba dindo nde bazali ko se comporter vis-à-vis na yo ya mona ki mabeta amona ki c'est bon kutu alongwa na ye ayi no sala carrière solo mais lokola zali déjà na projet wana yo ebisaki bango donc na soutien na yo yango la bozi alongwa la ngana stars bo na ko bakisa boye omona lero wana tango banga basi ba revokenga le seul ami moninga tikalaki na ngai ezaka bosi naki pa na ye ko kendo tala ye le tozo kendo tala ye na moment wana pe verki sai ko sala mukanda moko anome Voloko président ya langa star yo kasekele alors le anome Voloko président langa star donc elingo ba ke ba set patron est tombé bon to komi na nzela tozako ya na bozi. Il y avait moi petit ya bisoka ko ba protocole to lobaka wana azo kende to comme on est Guina ay ba to tuni boza to ni Guina OK oh la que pas président président là président Evolo donc Evolo comme président la salle oui président la salle Evolo ba nommé kutu mukanda yango ya Verkis a nommé
et ko pesa susu bozi makanisi pesa su moi colère lui non le ko le komi ndenge wana en tout cas moi na mai to monteka mouvement la biso to continuer nango alors mutu musandi maki ezaki Roxy Chimpaka nde esika to bozi alandaki alobi ke non tosala orchestre Choc Star toyei kosala yango les trio Bobette Bozi, Ben et Roxy Chimpaka ezalaki ndenge wana osali le trio Bobette Bozi ake poto par stratégie mouvement ebanda déjà ovanda Bozi azalaki obligé azonga na Kinshasa abanda déjà omonter orchestre asala recrutement ya musicien yo na Roxy boke Italie koluka instrument. Oui, ezalaki ndenge wana ngai na Roxy toke Italie mpona kosomba ba instrument tokomi mpe na Italie tosombi ba instrument bino bato bozonisa ye Bozi Kinshasa mais plan déjà ekomaki ndenge wana tozalaki susu lokola Choc Star esalami le trio Bobette ezalaki oyo tokobenga mpona kosala badisque édition trio Bobette yango wana nde eza kosala badisque ya Choc Star. Alors na moment wana esengaki nini ke Bozi mpe fo azonga Kinshasa mpo toya kose prépare tosala barépertoire soko bamateriel ekomi mpo tobimisa orchestre Choc Star na public. Alors tobengi tolobi non matériel ekomi il faut ya ye mpe aye akomi na Kinshasa tobandi barépétition te na ndenge topreparaki mpo toya kokoma sortir orchestre Choc Star. Choc Star bozwaki mpenza bilombe na tak chan na bino tomoni moto lokola Monza Premier Fifi Mofude Kofi Alibaba mwana mwasi mpe azalaki wana Jolie Deta bilombe mpenza baza na kaka Choc Star bobandi kitoko na nsima Roxy Sejoka na basi ezalaki Dada na Dadikome tozalaki na Juju na drum Carole na accompagnement mbonda na nani tokobe Mbombolo azalaki na mbonda Carole na accompagnement akompa na banzembo bobimisaki liboso oyo ezalaki Mbemba oui oyo ya Bozi Mbuta Mutu oui Ben oui lelo toyambi yo Mbuta Mutu wana nani Mbuta Mutu yaki bo ezalaki kaka kolakisa kaka batango wana mpe tomoni kaka bamakambo mpe ezalaki kaka ndenge bambwakela kaka yaki nango bambwakela tobotama bana boni bana sambo soko bana sambo yo weli bomengo yo moko kabatala yo bomengo ale biso toke bana bake kodébrouiller kote mosusu eyaki ndenge wana mpe bozoyemba yango polelo omoni ye yo matoi mangongi ye ekweli yo ye mama boyebaka yo matoi mangongi ye likweli yo ye Mbuta kufi nzala pwekosenga Mbuta kufi nzala yo kisoni ye bampangi ye donc ekomaki ndenge wana lebibundele ye Mbuta yo kasekele Mbuta azalaki na soni aboyi koya kosenga pardon totiki akufaneka na nzala na ye wana yamabo eloko oyo osala mpo bayebi bato misatu na Kinshasa baza kosala yango les trois mousquetaires Grand Maître Luambo Tabulei na Verkis Kiamwanga na Mateta Wazola Nzimbu baza na facilité ya kosala mutation ya bamusicien nde balingi azwi ya orchestre alekisi koto oyo me yo olokoti bamusicien nyonso oza kobanga motu te yo yebi makambo nga namonaki sekele yango wana yebisa bango bayoka est-ce que oyebi ke nakendeki makala oyebaka nasali rien me nakendeki makala ozwaki nini nabetaka 6 jours yoka sekele donc les trois mousquetaires wana oyebi ke lelo oyo basepela kaka mpo bato bakalo baza te les trois mousquetaires yo kende komekana na bango yo oza nani yo sombela musicien voiture yo oza nani donc okozwa bakale nano oyo nano mona te nga namona mpenza bamakambo nga namona mosusu nakoyebisa yo te namona bamakambo trop donc ezalaki bango donc ezalaki kaka batete wana bango nde ifo basimba musique ya mboka na biso soki batete wana baza te yo motu mosu akoya te bango nde bazalaki na force ya kodirige musique na biso
ya kosimba musique na biso ya koorienter musique na biso omoni ndenge ezalaki kozala sikoyo yo na prison se retrouve ndeni nga na prison nasali eloko te kaka balobi oyo corruption okorompre nani bamusicien non wana bamakambo mosusu tokoloba ngo libanda te mais le nakomi kuna le wana nani ministre wana bakobenge commissaire d'état tozalaki na bachef d'antifraude babolamba banani bamemanga kuna balobi ale simba mbongo asimbi mbongo pa bafilme balobi bafilme ngai bango basali bacommentaire babi omoni mbongo wana yango nakendeki kokorompre nango mais nasali rien bamarchandise ye nango euti poto ekiti braza ye Kinshasa ofuti douane ibimi nango baye kolanda quelque corruption biloko esi ebimaki bakangi na babiloko tu eke kuna na tribunal na parquet mais ezalaki lero wana komeka te mais tolanda nsima nango nalandeli nayeba banani balandaki oh non mais oyo bato wana te bafie wana c'est vrai mais nakota na makala basambisi nga kuna navandi kuna beta soki une semaine après une semaine il fallait mariage moko esalema epai ya président Mobutu mais mpe nazabi mais yokasekele aza kuna na nini na prison un samedi kaka navanda kaka bona yoka o libre ozobima ngai azobima nabimi kobima na ngai nyonso prison yango wana toki okutana bato bakangaki ngai il y avait l'ancien ministre wana soki commissaire d'état il y avait nani Singa soki Uju ntango amonanga mpe na kati ya mariage na peta libanko na seigne impere lelo jalelo tali ngai alobi libéré ngabi mais oui naza libéré na libéré yo ngabi mais justice kaka te bon omoni ndenge ezalaki kobima na nga mpe prison yango wana normalement balingi bakondane nga soki na baloi ndenge ezalaka soki elingaki beta 6 ans na beta kuna mais tala kaka ezalaki kaka mpo balimile ngai omoni ndenge ezalaki ayaki ndenge wana ale kobima na nga nyonso yango wana tobeti na mariage tokoma mpe na mariage kuna mikakatano biso toyaki na bapantalo bilelo wana bapantalo balino ntina libumwa batele babi te bato wana bakobeta te batie biso sukali kuna ta natali boye na inter bon inter tolobi no yebisi lero wana ambassadeur ezalaki soki bokata toyebisi balobi ke Shockstar moye tobeta eza te mpo toza na uniforme te alors il fallait toza bilamba ya inter tolati bilamba ya inter tobeti na mariage bato babukaki na koseka mais musique ebetami musique ebetami ezalaki ndenge wana Moïse Mwela atsela biso baimage ya Shockstar ntango ezalaki na ebandeli epai tozomona defao musicien ya bato ya Pepe Feli Manwaku azalaki mpenza pilie na kati ya Grand Zaiko ebandaki boni ozwa defao oya na ye na Shockstars bon omoni lero wana eza bastratégie orchestre Shockstar lero wana ezalaki na bastratégie tout musicien bakozwa il faut baéquipe yo ndako tozwili yo ndako baéquipe yo bapesi yo babien oyo okozala nango besoin na lero wana mpo ya kointegre Shockstar stratégie tozalaki nango lero wana yango wana omoni tozwaki badefao tozwi bamonza premier Petit Prince Ben Yamabo ntango bazosala recrutement John Nolo mpe azalaki na sillage na bino ya Shockstars oui omoni John Nolo azalaki mpe na sillage ya orchestre Shockstar mais azalaki trop mingi attaché na Bozi azalaki attaché mingi na grand-père Boziana nde moto azalaki mpenza attaché na ye bazalaki korepete tout le temps epai na ye na ndako eza kozala ndenge wana azalaki korepete na ye pamba te John Nolo banzembo nde mosusu mpe grand-père abimisa banzembo lozwa ya mwana mama domine betama na lana na stars wana eza baekriture ya John Nolo bato mingi bazalaki na kondima keno John Nolo mpe akobeta na Shockstars mama alobi ben abengana John Nolo pamba te John Nolo afundaka ye pa papa wemba ben alingi oyiba Luciana bon effectivement omoni likambo wana bon Lascar paomo ezalaki na matonge oyo epai wana kanda presque toloba kaka balabala moko avec papa wemba ezalaki ndenge wana mais teke ye akendaki kofunda
bon tango Luciana ye le mingongo aye tutunga na tunie ngabi yo oza musika te ya quelques 500 mètres awa epa ya papa Wemba comment yo oya suswa oya okota wana na Shockstar oh non vie tala kaka ndenge batutu bazoya ngapi na ye kaka ndenge mais pesaki moi mabe entre ngai na bana kanda na papa Wemba ke na jeu musicien na bango ekomaki moi problème. Alors le temps Luciana oh non naza na palette naza na nini te alors to sombeli comme d'habitude kiti biloko ndako nyoso to installer mais tellement bana kana pe bazako lilaye mingi mais ezaki na ngomi kakatano mais après un certain temps a évolué na Shockstar mais na viva la musique aiko zonga na viva la musique ngabi mbolo wa ozonga na viva la musique tout temps mukuse pas restituer il faut restituer casser to tindi batu ba kino récupérer ba biloko nyoso to sombela kiwa mais aleli kaka bon na éviter suka kandeni ni bambule l'équipe belé na éviter ndenge suka ben yamabo Monza premier ayokolongwa Shockstars esalaki bato pasi mingi raison nini penza longwaki po azalaki mpe pile na kaka Shockstars non mais ceux qui Monza premier alongwaki na Shockstar ezalaki problème ya discipline azalaki indiscipliné normalement orchestre soki oza na discipliné te tout musicien soki oza discipliné te vraiment fozwa etumbu na yo ezalaki suspension na suspension bapesaki ye bon ye akokaki kosupporte te lokola asalaki nzembo na ye ve amonaki ke non asi akoki il faut akende na ye yango wana omoni akendeki ye moko akendeki ye moko mais barenvoyaki barevokaki ete azalaki nde suspendi azalaki suspendi oui aki suspendi chanteuse mosusu oyo bana mboka Congo bamonaki na kati ya orchestre na bino Shockstars Jolie Deta oyo tozomona na bilili wana bon omoni Jolie Deta azalaki na Shockstar bon lokola toki koloba ke moi mikakatano oyo ezalaki tango bozi amoni ke touti kolongwa epai ya VV tolongwa epai ya VV tokoki kosala susu banzembo epai ya VV te parce que toza libre alors bozi akendeki kosala banzembo epai ya VV alors na kati ya administration na biso lokola tozalaki Roxy Chimpaka bozi na ngai alors qu'est-ce qui s'est passé majorité elobi que non lokola mwana mai akei susu koaregistre epai touti en tout cas faut te révoquer yango na tosalaki révocation na révocation wana esalamaki bon tellement que bozi azalaki koyemba mingi na Jolie Deta grand-père alors ekomaki na moment moko lokola bozi tokabwani na ye na Jolie Deta mpe amonaki akendeki ezalaki ndenge Jolie Deta akendaki ake korejoindre grand maître Lwambo na Haute Jazz oui grand-père boziana ake koenregistre pa ya VV mais banzembo yango mpe esalaka mpe succès makasi mpo na compte ya Shockstars non eloko mabe te banzembo wana oyo tozoloba oyo ye akende koenregistre oyo ya liboso ezalaki Tchala ezalaki na problème te parce que tolobi ke non asali mbala nsima asala lisusu te bon oyo eyaki kolanda ake lisusu tomonaki ke neti ke ezali grande provocation bazoluka ke badisloke orchestre Shockstar tomonaki ke soki continue ndenge wana orchestre Shockstar ekoya kokaba parce que wazola musala na ye lero wana ezali kopesa bamusicien oyo bakoya epai na ye apesi bango bainstrument akaboli bao wana kuna ezalaki kaka ndenge wana basoutien par ici par là bokozala orchestre moko bobimi 4 orchestre bon wana ezalaki bastratégie ya wazola alors biso tomonaki tokóma na niveau wana te parce que tozalaki na bagrand musicien na lero wana lokola Defa totika na Defa totikali na Petit Prince totika na Juna
alors tout le monde a dit comme il biso tout ça l'attention sinon te Shock Star tout umeli na noté oya ko kabwa. C'est ce qui s'est fait que Bozi Boziana a comprendre biso na ndenge to yokanaki na orchestre que ceux qui mabe ezali mutazana mabe faut ko sanctionner mais il y a tout le temps na sillage ya wazola veve kamanga azali tout le temps na sillage wana ben yamabo batindio na makala po yo bangaka makambo te me yo bolongolanga na Stars botiki baninga kuna me e bandi lisu ndenge nini okende kozwa lisusu jana na Jo Mali baya su na ngambo no na Shock Stars wana chose ba provocation de ben te wana de provocation te mais mutu soka monique côté wana bazo respecter makambo ye asinyagi te na moment le kosenga ndenge nini langa Star et yaki na 7 patrons. Alors les wana bango 7 patrons eza société comme président orchestre comme ya mutu moko yango ne pese que Junae oh non mwana mai ngana moni na ye awa il faut na moment oyo to continuer ma solo bon lokola ye en tant que coopérant oboya été coopérant oui a été coopérer ah to coopérer na ye et puis la statue ya coopérant mais non liboso kuna ezaki les 7 patrons les 7 patrons eza société et comme sikoyo président ya orchestre evologolai loko evologolai aza président orchestre sikoyo esengaki nini bamusu bamonaki ke non baza susu na baprivilège oyo bazaki nango te lokola Jo Mali lokola nani janana baye so mutu aye alobi ke non bacondition na ngai eza boye tohonorer bacondition na ye akoti na orchestre ezaki ndenge wana petit prince mpe ngai nayebisi na bino lokola yo ye kuna bozalaka na équipe ya football epai ya King Kester mpo yawa il faut tosenga transfert pasekele tosengi transfert na ye epai ya King Kester mene accordé transfert ba transférer Petit Prince aye na Shock Star moi ndenge ezalaki ba transférer Petit Prince aye na Shock Star pa bate King Kester mene après azaki première voix mosusu ya makasi oyo ayebanaki mingi na kombo ya Macolin le géant totala na bilili extrait ya nzembo oyo babendi kombo Sisina epai wapi toza komona Ben Yamabo pembeni ya Bozi Boziana janana bazolia lisango ezalaki banzembo kitoko oui ebetama na kati ya Shock Stars Sisina ebetama na Shock Star ezalaki nzonzingi mpo na Ben yemo na kati ya Shock mpo na Bozi yemo na kati ya Shock Star to ezalaki ndenge te wana ebima na signature ya Shock Star Sisina eza Shock Star tokenda kosala yango le IAD fungwami tosalaki yango na Brazzaville ntango IAD fungwami toke kosala Sisina banzembo yeke mwa ebele banzembo so na bongi bakombo mais tosalaki yango na Brazzaville eza na kati orchestre Shock Star Ben Yamabo balobaka yo mutu oza na base ya kokufa ya langa Stars okenda meme kozwa desuza oyo ayimba lokola evoloko okotia na langa Stars pour preuve nazelaka yo lipasa na ngai mokolo kozonga lelelele ole bo omoni ngai naza na base ya kufa langa Star te omoni naza na base wana te mpo ngai balongolaki nga deja naki revoke nazaki susu kuna te ndenge eza koleka na langa Star c'est dire que balongolaki ozali mpe na droit ya kobendaka mwa mutu moko kuna stratégie mais mutu ye moko soko aye kosenga alobi ke na moment oyo ngai namoni ke kuna eza kofuta bien mais siko ngai nasande naboya mpe natika mutu non assistance personne en danger kasekele il faut tozwa ye kaka eza koleka ndenge wana epuis lero wana yo ozobosa bibundele eza kokangama na tripe wana bakobeta ndenge si bazoyala ngambo no benstrime eza te ezalaki kaka wana na tripe nana kopesa bango fo bafuta nga lara na ngai omoni ndenge ezalaki bafuta yo mpe lara bafuta te bo kaka bana mai ti lere moko compréhension totali ke ngai nakozala base ya malere ya motu te nabengi lai na bino président boya ozali bunde na bino
contentieux esili contentieux esili oui bolingo ezongi ndenge bozalaka kala tozongi ndenge tozalaka kala là epasse pele alobi ke non mwana mai geste osali en tout cas eza bien biso mpe tocontinue na boulot bino mpe bozala ngambo na bino azwi babibu ndenge na ye Shockstar poto pamba pamba moke moke boke poto bozongi kolata mpe likambo sekele yango ezalaki nini bon sekele wana ya poto pamba pamba eza d'abord yo moko monaki combien de fois tobimi bachampion awa ya bameilleur orchestre bameilleur vedette babiloko ebele oyo tozalaki kozwa combien de fois tobimi alors na babiloko wana nyonso tobimi bachampion bameilleur vedette babiloko wana tu mene ekomaki na biso poto ekomi nango pambapamba baproduction baproducteur bazalaki ebele na lero wana mpona kobenga Shockstar eya kobeta alors tozalaki na baproducteur ebele yango wana poto ezalaki pambapamba alors soki okoti mpe na Shockstar premier orchestre oyo ezalaki koya na bamituka awa na Kinshasa moto na musicien na musicien aye na bamituka tout ça omwini babiloko wana mpe eza kopesa bamusicien esengo eza kokumisa bamusicien etindaka mpe ke bamusicien tobanda kovoyage parce que mwa moke tokozwa tokaboli na bango mwa moke bokozwa bokaboli na yango oui ezalaki ndenge wana Benyamabo tokomi penza na suka ya première partie émission na biso sekele tokolika bayebanso balandi biso totiki bino na posa pamba te Shockstar ezali orchestre oyo epesaki bato nyonso tu esengo na banzembo ya kitoko na mabina ya kitoko na maende totie penza litono ya suka na première partie émission na biso na Benyamabo tokokutana na bino na poso ezali koya botikala malamu kimia o mabota mabino